Parce que nga Gloria na ibi na YouTube te. Na ibi Gloria na les Kardashian te. To iba na libanda. Après les Kardashian sangi sa ebiso. Mais si c'est que to lubanate. Na 2020 ba força su ke amiti te ka ba finde ba comme problématique. Donc on en a bango koki. E mo kuna nga e mo likambu pe yebo. Ah na éliminer o to lubanate bo c'est bon. Na tika non na 10. Voilà. O bobana na mosnote to banate to kabwana. Libala ya destin blague te ebele balala bapongi abe aleki kantia be libaku na so akutena moto un mois deux mois balani libala ya destin na force ate et surtout ba mi ba na biso to na ba YouTube awa bon omoni ezate que non tenir bon rigueur mais moi ba j'ai à ma be ko trop omoni parce que ba fille ebele ba mema légèreté na YouTube ozomona donc mobali peut place aza omona ba fille légère baza mobali pas profitaka mais ce qu'on est na vai na nga bona olobananga ka ba to ba otalanga. C'est pas important. Tant que ça clash na muta libomati. Ni na vani na bona sale mission na ngesi mais peut-être tam su mutu musu so kende na ba titre ba tiaka. Na tam su muta tali ne titre tatalika atali ne mission tatalika titre boy a péter mba moko. Malika fingenga boy na boy. Tam su le kapi o sale nga clash mais sans pourtant o tali tam su vidéo ngote. Ngai na muta clash te mais sauf que soki mutu au lieu que s'engager na nga pina o s'engager na yo. Elanga. Soit c'est ma bagangilanga parce que toi mutu na ba délire né tam songa ba délire na ngeza exagéré ce que tu as bien que massanjo de jusqu'au a jeune fille à boire kamapé mais un mois concentré pe so bi mikolo na masanga te avant de holande mangam na vie na yi donc ça dit ton que délire na ngai mo alanda ngai ate mais so na exagéré na délire na ngamo na gangelinga o sala ngoma be yo yebite mais na ko sala ka ki orgueil te pona mo ke muninga na mo so gangela nga bote amasa nanga yana batum super aya pe éducation na ya ndaku mais a baby na YouTube et dépendre na yo et puis et dépendre na ba relation ni nos aranango parce que nga ba relation na ba vendre batala malika parce que nga na tina bana mi nga tina bana ba 5 ans so ba yo kinga bana chambre ba bima ka maman je vais voir Malika. Misuba benga ka maman viens regarder tantine Malika nga ba benga nga tata Malika nana bana ba 10 ans ba 8 ans ba linganga alors na ko bebisa image wana te oui bana na ba yebinga pe que no tantine Malika tata Malika ndaza na za pe mutu ya bandika. Bonjour, bonjour, Nababonné, News à Vérité Universelle. Très à l'aise de vous retrouver partout vos alliés. Très à l'aise de vous retrouver une fois encore dans l'émission Nabino les News de Joyce. Quand Dennis a Kabino les News de Joyce, il sera toujours en apprenant même Nabino News News sur le terrain. Il sera toujours en apprenant même Nabino Basanga bien bisou à l'écouter les karatés. Ah, ça n'a rien que la vérité. Quand Dennis a Kabino mélange la vérité dans news et ça la poison. Ngai Abino Joyce Tumba. Autrement dit Benzema de la presse. Nazara Kakawana pour na conseiller la Bino Musela pour na conseiller Pelisabino quand Dennis a Kabino émission les lieux facile. Parce que il y a moi ma tata mais to mes campeurs quoi arranger je passe derrière la caméra je dis bonjour à mon caméraman hein bah lobby Chiquito je dis bonjour à toi je dis bonjour à mon boss maître John Moté ma maman Micheline la reine mère la queen Mada Nabi Césarandé maman Micheline je dis bonjour à toi babi notre superviseur papi au Congo je dis bonjour à toi je dis bonjour une fois à toi Tracy Tupam de Paris hein je dis bonjour à toi Tracy hein bonjour Naboua Kakaona Tina Pona Yebi je dis bonjour à toi, Babirit Omoti, hein? Divine Kavira, la maman de Manuela, Naomi Bekanga, porte-monnaie magique, je dis bonjour partout, Bozali. Monsieur, le news de Joyce, Lelo, Noyambela, Bino Malika Mania, Bino Soboye, Billet, Lelo, vraiment, première photo, Yambena, Platon, Abissa, les news de Joyce. Fongole la Chiquito, Fongole la caméra, Nayamba déjà, Malika. Bonjour, Malika. Bonjour, bonjour à tout le monde. Bonjour, Nabatutu Balinga, Josmania Malika, la Wakande, c'est-à-dire moi, ça va être Choko. Bonjour partout dans le monde. Et puis bonjour, Yabijungandu, Patrick Amand International depuis États-Unis. Bonjour à toi, Maya chérie, Marlène Kassanga, leader. Donc, voilà quoi. Ok, Malika Mania, to bandampe, ba abonné à Vérité Universelle, na ba fan les news de Just Bolinga Baïba, Malika Banda Wapi. Ouais, Malika Mania, na banda, premier site nangaï, et ça la Zouagé officiel chez Diana Molé, que j'ai sali depuis États-Unis. Na banda, ko sala pas Diana, na Zouagé officiel, place on a koutanarana l'orachou mawete. Et après, ne kolonga Zouagé, après, na komaki, en tout cas, stabilité à site, ezaka vraiment te. Nazaki leo na sali awa, et mon akenda pa vena Jimmy Atchoki na Congo Lipanda. Et après, moi, site amike mike na leka qui après, na eko kende et pas ya noli tamboulé sage que j'ai salé.
na ke pas noli tambu les sages après pas noli tambu les sages après na aucun des films na film après aucun des films na film Malika ko banda carrière na yo ezaki facile et ça qui facilité parce que tant on a mon Malika mania oh le batu ba proposer nga parce que na musala oh soki déjà ozozo batu oh balukaka oh assistera na analyse na bango oh assistera na plateau na bango ça dit c'est que ba mon na mo eloko mo bekati na yo donc il est important oh na sala ka effort parce que na début ça qui facilité parce que biso ton to yaki YouTube na début to kutaki ba grâce temo to kutaki ba Joseph Chako to kutaki déjà ba tokuta batu belé ba Cynthia Kapage tokuta ki déjà batu bazaki déjà ba s'imposer ki combo ezalaki donc c'était pas facile pour oya pe combo na pe et dominer parce que na lobango lelo soki ba otanga ba fille ya YouTube ba otia combo ya Mania Malika donc ezara déjà plaisir pour nanga pour na sala effort ya okoma o nazalelo koma o zali Malika Mania après cette yo mona bino na les Kardashian idée d'abord il y a les Kardashian wana e utara bino api bon idée les Kardashian ngai déjà na kutara les Kardashian Salamaka. Les Kardashian Salami, tellement ngai, je te fais chaque chose, c'est une amie à moi d'enfance. Après on va créer les Kardashian avec Kolobananga bin avec Kobenga na téléphone wananga déjà na côté YouTube avec Kobenga no man yende za boy to na staff na écrire na tout ça les Kardashian tout ça ba fifi ba gloria banani na zapi na posa yopo ya tant on peut na ko ya grâce temo la star maman Lupango que je sali master nanga déjà donc abina je fate imanya penazo mériter ko za Malika par rapport à teinture na ye na ba biema na ningi zalaka parce que na les Kardashian je le fais Razaki Chloé ngai siko ifaki parce que tu Malika na vraie famille Kardashian aza camarade ya Chloé ba se familiarisa donc denga na do mériter ko za camarade de Chloé ndé ba pisanga komba Malika donc j'étais la seule oyo les Kardashian donc ça ngai kombo na ngetikala et s'imposa Malika. Donc, quand on a continué les Kardashian, après, ils ont qui tombent, les Kardashian, ils ont panzana, mais ngai na bunda qui toujours na zalaka kana s'imposer, tu comme on a le vanda Malika. Donc, Malika, et ça la capacité parce que tu es baka le Kardashian vraiment banda ko beta film na équipe nationale, hein. Donc banda vraiment et pécité, ça rabino soni tout comme on a que bino bo panzani mais équipe nationale sérieux on ezaki ko ensemble, bah c'est carabinoté. T'es beau bango bazalaka. Bon peu bazalatin. L'air wana bino bo panzani non ngamba baninga batikali soudé ete yona tunibo le bon bazala kaka ya monko te kinda mabe parce que ya biso ba relation ezali na solana kastemo na zalana Josefa na zalana Magali Kongolo mais ya bango kinda mabe o apesa mkongo pour dire que au moni même ata papa na ndako okoza na bana 10 mais yeba ke tout be bando zala entre bango ko soane ezala alors ceux qui koki ko gérer ngote au laksaba na msuke olinga bangote mais ce que biso les Kardashian comme tellement papa zakité maman zakité et zaki obligé ko pandana même idem na bango comme papa na maman bazakité bazaki obligé ko pandana yongo l'autre se retrouve bongo mais de toutes les façons tout ça batutoyo comme ça na YouTube to ya peka pour tout se familiariser mais ce qui est singulier que une opportunité l'autre se familiariser ni na se familiariser parce que je le fais ça qu'on a tiaka en dehors ya YouTube parce que c'est une amie à moi to coller ensemble ozomona. Donc, ce qui est le singi peut se familiariser, to se familiariser par rapport à un comportement entre nous. N'est tout ça qu'on se comporter parce que qui amitié sa facilité, qui amitié peut sa charge, qu'on le quand même na relation amoureuse to vivaka. Parce que tant qu'on vit na muninga soki bo se comprendre. Ya ngomo na batu mususu ba koka kozana ba maîtrise ya ko vivre na ba mité pendant azana camarade mo boita. Ezana batu mususu na awi biso te ke ana camarade ba sa 10 ans, o bazati lelo. Et belé bazana ngote. Mettons, on a Joseph Chako, c'est une amie en moi déjà, on a fait plus de 10 ans. Donc ça dure, c'est que tu se comprends. Parce que dans la relation amoureuse, ils ont déjà tout se comprendre dans le bain, qui a atteint son mobile à cause d'un mois sinaï. Donc c'est méto carbone. Mais ce qu'on a qui amitié, ils ont la raqueno, batu baby biso to zalaka. Batu baby biso peneso ya ba moninga. Et ça rappelle difficile, et ça rappelle choquant, il y a kokabwana moto. Il y a un moment où ba fille belé ba kabana ba na facilité, ba na ba camaradité. Ou le lo moina camarade, le lo moina camarade. Mais nga Malika malgré clash, malgré nini, parce que nous avons clash na ça pas comme tel, mais nous avons la vérité. So betinga ndika nga peno lekana beto ndika. Donc j'ai vu comme ça, même na ki amitié na biso, ceux qui tous ba camarades, s'il y a un problème non, ils se direct, ceux qui na kanda, mais ceux qui n'ont pas se perdre yote, eux que na comprendre que na bi que non yo linga reprocher, mais nous a toujours nous en a pas aux ana yo na ça l'effort que nous sur les camboisans tous partageons directement. Donc qui amitié c'est ça, mais que gérer 5 têtes, 6 têtes c'est pas facile et surtout na biso ba fille. Ah, y a facilité. Ok, comprenez
comprenez que nous sommes avec Malika, hein? Vous comprenez Malika vraiment le bim likambo eza motu ya na bike bato borozwali ba ko kolanda biso bato borotala biso bo benda babi c'est pas facile l'amitié hein. Vous sentir que Malika le bina motema moko Malika komona bande économie baloza ki na bango grâce mbizi na Fifi Siwa bayokani grâce tembona Fifi Siwa bayokani te na habité hein ben bazala déjà ba sœur ba déjà ba sœur so ba beba na ki bayokani ba sœur biso to zala wana te pona opanza kaka omoni Malika ba mona nga na caméra ngai nana bato musu babinga nga téléphone so na se présenter nga mania Malika bandimate ebele batapoto aondimate est-ce que no sola na mania na yesa bango oui sola nanga parce que mania oh non sola buiza Malika mais so yende d'ailleurs à caméra okutana Jocelyne mania c'est autre. Vous comprenez? C'est autre net au vivant dans mon kilibo na kini parce que le mutu toi la YouTube té. Na ko vanda pesa mo mutu mo pa yebi na ngate. To kuta na ba journée c'est bien to vanda libanda. Ba journée c'est bien tam so ba yebi ngate. Vous comprenez? Ngana kenda place mo boy ba journée c'est ba potana na bengi mutu entel na yamba e. Azo yate mutu nga kosinga. Mais yaka na mutu mo ga yawa na bisabi muni mutu va pembe na bino. So yambi o sa ba fiko le kamuto ozela. Ba meka ba mona. Donc pour dire que mutuna mutana ndenge na ya vivaka ozomona ki a métier ne na otolo beza facilité soki to se omona ki a métier une fois ka to ibana que non soki ngai na copine mo wini dianga na ma 100 jours que je vais saler ma sananga pe to sali ba 10 ans na ki a métier agangelanga soit c'est ma bagangilanga parce que toi mutu na ba délire ne tam songa ba délire na ngeza exagérer ce que taka na bien que ma 100 jours de jusqu'au a jeune fille a boire kamape mais un mois concentré pe ne so bi mikolo na masanga te avant de holande ma na vie na yi donc ça dit ton no que délire na ngai mo holande ngai ate mais so na exagérer na délire na mo na gangelinga o sala ngo mabe yo yebite mais na ko sala ka ki orgueil te pour na mo ke muninga na mo so gangela nga beauté amasa nanga donc c'est à dire à sentir le mo na sala ke ni mabe ana do gangela donc c'est ça l'amitié mais ce que lo ba fille ezara bon te yeke gangela na monsieur za nani non yango no mo na bato belé na ki amitié ba panzanaka ngai Malika na lobango boluka ka bosala ba interview te na moment mutakufi boluka bosa pa interview ne na za envie aussi opendre ngo ki na quartier na vandaka o quartier ba mania de to ni to na se comportande ni parlant de bon de comprendre mutu ndenga vivaka ozomona so bazongani baza déjà fichia za mkola grâce aya na yi ça va dem mkola grâce mais surtout sangana par rapport déjà na ki bo moi si déjà qui amitié ça nango eza permis ozomona mais na ndinga agi fichia za ya so ba yokaniza mabete so ba sangana za mabete baza déjà batu balie na lobango qui amitié relation to salaka entre nous et l'équipe a relation amoureuse parce que mobali lelo na ko betele secret ya vie na nganya sauter parce que na biso bité to kabwana po mi bay na biso le surtout biso to ça na YouTube ba mi bay na biso le bakuma wangu na biso tam so le ngane to kabwana kelinga ka film boy tam so ça na site mo boy pas faire chienga ozomona mais camarade na zo yake tam so na ko te place mo boni yo ebité na kende place mo ça dit ba confiance eza yango mona ngai na linga ko protéger camarade comme non protéger mobile nanga parce que c'est une partie en joto tant on va na muningo partager ne masolo nao donc ça déjà il y a des parties ndambo ya joto nao au pesi moto donc qui amitié c'est le mot plus facilité comment on a crash mombele kaka Gloria Olangi alobaka baswana ba discutera vraiment ba fifisi wa mais to yo rotala Gloria Olangi alobi après ba confinement après ba makambo eleka okendo ko tika fleur na ye place bakunda ya fifisi wa et ça la ko d'abord ndeni manka. Pardon? Ça la condamné comme on a que Gloria Olangi alobaki soki makamba ba confirmer sili akokende ko tika fleur na ye place bakunda ya fifisiwa kotala no ndenga zongi po yo moyiba makambo eloba maka te ngapina te ngaba masona bona bitati te na bitati Malika ti lelo yo na Gloria Olangi boloba na kati te tokolo toza binemite toi binemite. Mais sauf que relation sous simité et ana beblo musufu au kata et na relation sous simité katango ta to na batu belé bénédiction na utaka pota musaka bonne na mutu bénédiction ya mutu mususu eza source ta musu ya ba relation musu zanango mais na lobité que eza bongo mais bon eza na relation mususu esimbité na ki amitié bokati parce que nga Gloria na ibi na YouTube te na ibi Gloria na les Kardashian te to iba na libanda après les Kardashian sangi biso
mais so esali ke tolobana te na 2020 baforce suki ya miti te ka bafindi bakoma problématique donc on en a bango ekoki moko na linga mo likambo mpe yeboye na éliminer oyo tolobana te bon c'est bon natika no na 10 ekenda nango mpe. Donc voilà quoi. Je suis pas là pour citer les noms, il y a Batou et tout, boy, mais bon, t'as la kanga, puis nauti nazaki na se, nauti kufia maman nanga. Donc, au moni, na bien na tana au côté yorubano makambo Batou na noté, mais au moins comme les questions il faut na répondre. Mais je crois ba diaspora tout au batala malika mania, ba ebi que ngai bon hypocrisie to comment on dit, mais on peut d'autres pas hypocrisie peut protéger la vie à moto. Au moni, mais je suis pas hypocrite. Tokoma ko invoquer hypocrisie donc tinga na koma ko invoquer on meza cop nangate ya monde nangate parce que hypocrisie déjà na ki amitié et eza déjà leur mot bo eza moi défaut pays ozomona eza pe moi défaut hypocrisie yango ni sala ta musu vana muninga mayuza la ka hypocrite ta musu yango sala ke se retrouver na mobali mo po yo ngo bomo makambu mobali mo po parce que mibali balinga kaka ozomona mais sinon nazara bien na bato bazala nanga bien. Ok, azara bien na bato bazara na bien ebeta libakuta bien zana hypocrite so zana malika bien boza bien so pe bobebani so bozaki 15 mois kwa longo botika 14 et ça peloté malika komo na makambo ndenge komo ke na internet likamba mibali oizo panza mboka peut-être mobile mo bazaki na malika lelo aki olinga kaka camarade ya malika mombo to journaliste mombo et ça lo d'abord ndeni malika esengelote donc malika pepe ça ne senelote oh esengandeni ya mobali azalaki nanga kelinga mutu mususu te musunga dele nange kokiti po libali ya destin nga so ka bona mobali na setaka sate po libali ya destin ko buka te nzambe so atracela ki mutu wana to mona batu musu ba viva ba 10 ba 15 mais lobi no yoka omoni na lensa bala obobana na mosnote to bana te to kabana libali ya destin blague te ebele balala ba pongi abe aleki kan diable libaku na so akutena mutu mois 2 mois balani libali ya destin na force ate et surtout ba mibali na biso tozora na ba YouTube awa bon omoni ezate ke no tenir bon rigueur mais moi ba j'ai ya mabe ko ta trop omoni parce que ba fille ebele ba mema légèreté na YouTube ozomona donc mobali peut place aza omona ba fille légère baza mobali pas profitaka ozomona mais sinon na sala que fort ya ko lekana nzela ba ninga na ngate na sala ke fort wana ya ko leka ndia baninga na ngate parce que ta muso ezaki nzela na ngate melo kwa na sala ke fort kana leka na nzela wana okukuta pe na embuscade donc nga na sala ke forte mais ce qui est destin et na nzela na soki ezaki mobali ya mutentel ayelele komi libala to nini ce qui ezaki destin na yende ezaki ya yete donc voilà. Ok, voilà, nous sommes avec Malika. To kota vraiment na mpena makamsu, to simba na mpena makamsu. Te Malika, comment na bino idée yo ça la filmer. Oui, puis maintenant c'est comme ça bango. Bana poto bazo kamwa, ba bisukutu Joyce, Malika. Tu es belle binote ke boko samo elo kama lambe babi. Mutu so asali, mutu peso asali malamba betela ye kaka maboko. To tika peka na sima, ozonzima baninga mais elo te. Basali bien te. Malika, idée on est d'abord wapi? Idée ya film ezaki na matanga maman pendant que bembezaki na morgue nde ba master babando yotalanga ezaki na clique ya Grâce Témon Barési Bazanora Kalonji Flore Makini Sinasika Songo Dédé Tubambe et puis moi aussi j'étais là mais du coup to comme 4 heures on ezaki avoir réveillon to comme 4 heures Grâce Témon mutabimi c'est idée abino on a trouvé que bon tout c'est la maman filme et tout bona ba master pe bala muki ateza bongo tout kende tout kada bon comme tout ça qui déterminé à ko sala loko ango et après ton on a ko kunda to kunda matanga maman ba master nga parce que nga na sala ki 40 jours nda kunda bando bimati na sala raté après ba master ba exiger ngate soko bolanda kaka to landa kaka après 40 jours amania to lembisa eza idée muto mema lisolo to yeba te parce que zaki initiative na biso to salaki que to c'est la maman filme et après pendant que ngazaki na 40 jours mais ba jour à tableau na ngana bande ko kende ko tourner musique to bando kende ba ipen na suka kuna donc en tout cas to se sacrifier qui resala qui mère qui est maman Olive Lembe donc ndo muto ça que le connaît en tout cas et c'est un repos na ngezaki parce que film eza positif
positif, ba commentaire eza positif, ba retombées eza positif, ba toazo benga que non boy na boy. Donc tout ça là qui kaka. Tout ça là. On a dit que bosali film ida bien bobo komi mais bat musu ba benga bino ba flatteur, bosali ka bongo po flatter maman, po kabela bino, po benda bino pembeni na ete. D'autre part eza ko flatter c'est trop dire. Au moni mutu so za poso selo bolamu. Eza ka te fa kabelo mbongo. Mutu musa ko tala kaka namona kalinga azata ikitoko bona na ko sani pona e te na luka na salelo mo bo etikala e elamba te dollar te nini te yana batu mususu lo baba baza ba victime ya kozala pena ke lelo vi na e bongata mususu oloba pona mutentele yango lelo na zaboe mais tam mususu to lande tam mususu pesa ka dollar te tam mususu pesa ka relation mo bo relation na yango mema elelo koma moto. Et ça, quand on s'appelle ça, c'est dollar. Biso to sala ki pour la flatterie. Biso to sala ki parce que to zo ki ta ya réflexion. To zo ki tio ya ouye ba pe vie à maman. Il faut to exploiter ango. Oh to sala ki na to relata ki histoire ya maman. Na mutumo ta betela bino li solo na ye na ba recherche na bino bo sala ki bozo ki pe permission pa na ye moko. To zo permission te parce que eze loko to sala offre, eza surprise. Wona eza ki surprise o to sala ki. To sala ki poto epate motema na ye to sala ki po akabela biso te mais to sala ki po yeba ke non eza na bana moko pe bazala na YouTube baza maele to sauver pe ba amna biso parce que le bato ba yebi ke Malika fi ya clash bato ba yebi ke Malika saka fi ya boy na boy mais comment on a filmé na bo senti niveau ya intelligence to bimisi na kati niveau ya sagesse to bimisi na kati donc déjà moto yo aza parce que il y a d'autres personnes à ça la clash mais sotali baza bori qui paye yango ça clash tu vois. Mais intelligence to bimisa na film wana et il accepté que mania so tele ba commenter ba to ba maman Angèle ba bien ko to maman Angèle parce que nga tourner rôle la maman Angèle ozomona donc ça dit to la kisa ki capacité à sagesse na biso na intelligence na biso na film wana mais to sala ki on pour na flatterie to sala ki yango pour maman vanda ba pe que non il y a de filles oh baza pe que na YouTube ba mayele so to bito exploiter mayele na bon place mo boy OK liboso. Voilà. Ok, Malika, koloba boye. Toujours sentir vraiment que Malika vraiment, toujours sentir que intellectuel les amis mais batbaka maromona Malika na ba crash. Pourquoi on aura toujours na ba crash wana? Pourquoi? Année 2020 on continue no crash to zonge no vraiment na ndenge tout droit. Na zala muta clash tende to vandi bono sa clash ten. De fait on a Malika so asimbo démarrer mutota mais ba libo ka pipi si la solo te so na muta clash ni na vandi atina tele mafuna betandika. Mais ce qu'on est envoyé dans la c'est pas important. Toi, tu as ça clash na mutalibo mati. Ni na vani na bonne salle mission na ngesi mais peut-être tam su mutu musu so kende na ba titre ba tiaka. Na tam su mutatali ne titre tatalika atali mission tatalika titre boy a péter mba moko. Malika fingenga boy na boy. Tam su le kapé o salinga clash mais sans pourtant au tale tam su vidéo ngote. Ngai na muta clash te mais sauf que soki mutu au lieu que s'engager na nganga pe na s'engager na yo parce que nga lobango mutaleki ngazate na mokili onyoso surtout na YouTube mutaleki ngate na mokili mobimba mutaleki ngate nzambe ninga zana biso tunde tokenda olala to senga nzamba la musabiso biso tokenda okuta na minute na feto mutu na position na yo o senga nzambe pesa nga souffle de vie donc ça dit c'est que toi na mutu dépendant na mutu moko de okoleka ngate okole kanga na mitu osombi mitu kosombi banda kuyo kancho lekinga lekinga te parce que nzamba ko boma yo mtona ba richesse mais nzamba bomi atikinga pauvre de ce que lekinga te. Ok, c'est que les King nous sommes avec Mania. Bon, sentir sagesse, pas intelligence, ces autres tambos là. Mutazalrande boé, soko fingaka, mais elle mon peu tout mon ake, elle est comme intelligence. Bon, sentir que tu as une Mania façon de parler d'accord. Bon mon ake, allo bah mais bon sentir que mutu est ça là. Ah, Rosika, Tinati, aussi sango hein. Moi je suis avec Malika Malia, Manika Malia. Comment na, bako finga oe comment journaliste azo finga muninga mazo kota tina maman tina papa tina niveau ya otikala na ba caleçon na ba soutien mania et ça la kono d'aborder mutuna mutana indication na ya na YouTube na kosa clash nyonso sauf que na koki ko exposer njoto na ngati pona kanda te mutuna mutana indication na ye
Toi, na msuba yana ba na YouTube, ba na auto na éducation na balabala yana na YouTube. Yana ba tumsuba aya pe na éducation na ya ndaku, mais a baby na YouTube. Et dépendre na yo. Et puis et dépendre na ba relation ni nos aranango. Parce que nga ba relation na ba vendre batala malika. Parce que nga na tina bana mi, nga tina bana ba 5 ans. So ba yo kinga bana chambre ba bimaka maman. Je vais voir Malika. Misuba benga ka maman viens regarder tantine Malika. Nga ba benga nga tata Malika. Nana bana ba 10 ans ba 8 ans ba linganga. Alors na ko bebisa image wana te. Oui, bana na ba yebinga pe que no tantine Malika tata Malika ndazana za pe mutu ya bandika. Mais na ko exagérer te parce que ton bana batala kanga na maman mo yebisanga bimanya bana nga batala ka yo parce que lo ba bêtise te. Et dépend de la relation aux arana bango. Est-ce que papa je peux na ko va na TV ba otala ni Malika ofinga mutu sexe mamane? Et simbate? Papa chnela ntoye bata papa chnela. Oh, ya. Oh comprendre. Pour papa pe na bina ba seme ki na bina ba bokilo. Wow. Oh mona. Papa ko ndima na clash, moi si nanga ne muta clash. Mais tam suba seme ki te. Donc comprendre. Yeah, voilà. Ok. Comprenez que nous sommes avec Mania. Mania, tu y balelo. Problème ni nezaka entre Mania na Karine Mokonzi. Te, oh, te. Nana problème na mutu te na YouTube. Nana problème na mutu te. Et puis na kombo tangi pe donc nana problème na mutu te. Oui, parce que batumsu balobaka oh Mania na Karine Mokonzi bayoka na kate boy yango to linga kilelo to yoka ngona munoko ya Mania ye moko. Kutu kombo tanga kutu kona yoka ngo kala donc yo kutu mutu o rappeler nga suke kombo ngo izalaka. Te. Ok, comprenez que hein, alobi na ye na Karine Mokonzi problème ezaka te bino ba songi botika. Omoni na linga ba question ba tumuzu ba kombo ba tumusu te parce que nga va na kitino. Yo tinga micro. Ba question za yo. Metam suba to ba kota ba finga ba commentaire. Que mission na opeta la ma il faut ka botanga te, il faut éviter. Parce que nga manya ndeza bondo yambi nga boye nana ba oya nga ba otalanga. Ozwa pe ba vino comme il faut. Ozo comprendre. Yango na éviter ka ba kombo ba to ekota na ba mission na ngate parce que nga mo manya na makambo. Nga mo ko manya so te kombo na ngai na miniature na yo obatu ba otalanga. Tam sous les comptes koko tia kombo mutu moboye et abiser sous batu ba yo ki kanda batali yo te. Ozo mona. Donc c'est un peu ça. Ok, comprenez hein, nous sommes avec Mania. Moi, ça mouindou, babi naturel, hein, tu bonnes son lunettes naturelles, moi, ce qui toko, bino pe bato bobara lelo, à ça bino surprise dans les news de Joyce, pour moi, bon, on a sans lunettes, Miss Nango, oh, mais la raté, normal, à ça vraiment naturel. Yana makamu susu, au moningai, na linga style en fait, na linga style. En fait, na linga ndeng omoni na mibe omoni na lobara juste Mania Malika la seule et unique de son genre en fait na linga ozana ndenge nanga eloko yo kokosa tenga funa sala ozomona nazala trop masque parce que na linga lunettes depuis ba yebisanga ke lunettes ebongisanga donc na komo lingango depuis que ba yebisanga makolo nangeza kitoko na lata bilo mikuse likona nango. On a mon niveau, on a réservé ma ferme la luxueuse maman ko depuis Luanda ça dit aux alaka yo moko quoi ferme ma féfé la luxueuse donc ça dit yo pena donc il faut alaka wana quoi on comprend donc ça non bon voilà. Ok Mania Toloba année 2020 ko banda janvier ti koko malelo et les kilos d'abord année et les kilanga mabe tous les jours. Elle est là, tous les jours parce que maman biso a coxé 2 mois les lots de pas koufaki. Maman se fait le 26 mars. Les lots tout ça les 2 mois. Donc année 2020, eza année mon boy. Eza année mon boy. N'allez qui ça ba année parce que tout ça on a ba souvenir. Année 2019 elle est là boy. Ah eza qui année mon qui to koponanga mais année 2019 déjà et abusé na début déjà donc tito ke na on a suka eza toujours mabe ndeto ba kaka nzamba ba to komisa na circonstance nyoso. Na komisa toujours nzambe tous les jours na senga nzamba pesanga makasi
parce que na makasanga na kokate je peux tout faire na koki kokene na sali ba delure na lali na mobali excusez-moi pour na terme na eza ba exemple na kola na mobali parce que vie sexuelle pesa parmi ba vie o émotivera mutu atozaki na ba faiblesse soko mona que non wana mutu na yo et ça la rappelle bien mais sinon année 2020 c'est ça année mo et affaibli motema nanga motema nanga zoki motema nanga zuba problème donc non c'est tous les jours nzamba pesa nga makasi parce que les deux deuxième mois il y a maman biso depuis atikinga donc en fait c'est un moment moko mystique na passé un moment moko très mystique sur le autre musunaza moi santé oyo moi beauté oyo bimi moi nini eza kande tous les jours no senga nzambe apesanga makasi nzambe ye moka transmettre nga na ndenge na ye nzambe moi transformer nga na forme na ye parce que na makasi na nga moko na ndenge mokili na ko ça n'importe quoi nga pe na ko kende susu na libulu ta musu mabe kokota omoni. Donc parce que nga naza ya liboso nana mwana moko na tikena baleki nanga 3 donc o ba na charge nanga bazaka toujours na charge nanga main au moins disparition ya maman na biso et ça li trop makasi donc en tout cas non ce qui na comme na point wana na senga merci na grande sœur nanga Marlène Kasanga leader y pas benga nga leader abioza leader donc ça dit na yambango parce que na balanda kelo comme malamu na mona que non na tambola na ligne na ye na o nazalelo c'est parce que na tambola na ba ligne na ye parce que ba Marlène Kasanga baba film ba sala ba succès combo ezala kati lelo donc eza facile au mona atambola pe bien le vandi pe comment pe la mère de ses enfants donc ça dit à Gérard Vine qui star bien donc le long apena lukana landa lokolo na ye na se retrouver lokolo ye donc voilà quoi malgré ya boti bana na ye na carrière na ye mais nga déjà na mwana moko déjà na bota avant pour nga ba sentanga pe tongo quoi nga ba sentanga tongo ba sentanga tongo ko yango moni pesanga makasi yango lelo moni nga ka tongo na bota kini na soki siko ki responsabilité nanga yango moni on a zalelo Malika Mania la Wakonde China Rambo mikolo na komi China Rambo donc China Rambo indi China Rambo yeba ba China webi ki ba China Rambo basakana te na ebiso ke mikolo na komi China Rambo donc je suis là quoi côté musubo benga amour de la presse petit na ngai ye mikolo benga la diablesse abi Mania yo o mérité la diablesse pour na bunda ba bitumba 40 à 40 donc na longa pe quoi nde na auto lobaka na YouTube awa nga Mania donc na Mania Malika non changer tena comme yo nga kuna loba kutu atanta mbande mokili 10 000 fois non singa nzamba sala nga Mania Malika parce que na milinga kana linga bakalito na nango otamsuba sebele bazana nango te ngai na milinga siko na bisa nzambe faut soka bande mokili fa sala nga Mania Malika mais asala nga mwindu mais moi sukelinga mo ba benga ba kafiote voilà mais asala nga mwindu donc voilà quoi. Ok, c'est le cas mwindu babi China Rambo nga sepe na kombo nga sepe na ngazwana China Rambo Rosio sepe te nga sepe na ngo na la diablesse pe na sepe na ngo tous les deux kato pesio siko la diablesse c'est ça siko par rapport que coiffure la diablesse pesa la kabo ya shikito benela ngo mama diablesse pesa kana ba coiffure wa mutu na nga comment est tout ça kana mania nazarana na 19h 20h 22h minuit la diablesse wa pena mutu na nga ok mandika mali atotangi pe kombo ya Marlène Kasanga bato belé msuba ye bakate Marlène Kasanga na Malika bazaka ndenge nini vraiment le lo expliquer ba bonne vérité universelle asa sœur na ngai wa mwana mama wa mwana mama botami libumu moko to botami libumu te pour ceux qui déjà Marlène déjà sous na mino de tanga bande connaît Marlène azana ba ana ba Christelle Kasanga ba ya Toto Kasanga ba ya Patrick Kasanga ba Elvis Kasanga baza déjà libumu na bango ngapina oui Marlène c'est une cousine à moi donc pour nanga za rappelle quoi maman pour nanga parce que na longa na maboka maman nanga petongo na zaka na maboko na e ti akoti ba mirador na ya ke tiake. Ok, on peut tout le monde appeler tout tel longi no tel longa au monde a longi moko tel ya omba potongo ya omba potongo en tout cas donc toute la famille ya omba potongo merci beaucoup pour notre soutien na yo donc voilà on est en famille quoi c'est ça. Ok, on comprend que baza vraiment ba sœur baza bena na famille moko to tuka kana deux questions sous capoto chité na biso to komo ke malem bepo mania ba zele kuna ba émission so zele man kamanya komona
Question oso na tunyangote mutu mo aza o sepete babi Josepha Kenda wa pakangam na Lubumbashi amona na resute babwaka na internet écoute za suna site o sala te. Mikolo ba bengi madame. Ena mutu mswaza na mbongo. Yo ngo ebisanga batu bavanda na goma ba riche bate. Na mbanda ka ba riche bate. Bazali mutu swaza na mbongo na place etinda ya vanda pesa oke vanda. Avant lushi mboka mabete lushi batu beba potana ba kepe kuna. Metam soko ko kanisa monga avion te pa ke vanda kuna. Lushi za mboka oyo mutu na eza batu ope ba kinyo bele ba stepela ke vanda kuna. Asala vina e kuna. Asa vina e je le fais boyer internet tongo. Je fais boyer internet tongo ku le Kardashian pendant je fais ça la sur YouTube te. Voilà mon micro na mon zonge ba direct na et tout. Donc moi na mamé simbi quoi. Tant na moi mon Prudence Ilunga Chako, la fille la plus stylée du monde. Prudence Ilunga Chako, la fille la plus stylée du monde. Des gros coucou à toi, maman. Donc, je te love, quoi. Ok. Tu continues, on a rubrique Nabiso, hein. Ba question fara Malika. Et non, ba question ma bé. T'esaka ba question ma bé. Malika, couleur préférée na yo? Couleur préférée na noir. Pourquoi noir? Nalinga noir. Donc, comme on a un noir, le bien noir, le bien noir, le bien noir, maintenant, changer comme forme bilamba. Malika, le leçon mobile, mon bail vraiment à se présenter. Le bi Malika nana posa na balo nature nanda tika via internet, tika nyonso. Au vent de la nga cause à maman ndako. Ah, mais ma balle appelle le comme ma condition, hein. Li balango y a positioning. Et y a positioning. Pour côté internet y a facilité. Et à cop nana zo ambongo. Yana boko la moi nanga yana futa ndaku nanga yango lelo mama nanga kufi akufa ki lelo akunda mi pe na honneur. Ce que tu mobile ko kuta ce que mobile ngo faut préciser aux na position ni faut na yeba. Mais sinon naza moi c'est li balé na ndiana na mobile. Mobile. No bala tindini. Moi nanga déjà ko si 11 ans. Je pense que c'est un suna bote les peleki. Moni. Mais ce ninga mboka fati bobota na nani. Ozomona. Qu'on a nenga libanda kuna pe bota na nani donc ça dit il faut la nzamba diriger okutana muta bien parce que moni ko bakobota libosi za ba yarer kokola okotomba ki na place mo boye senga ete que voilà mais yami balé c'est déjà na grande fille na maman moi nango mérita za na papa moko boye pe parce que ayebi pe que maman pe ndeza boye maman ne pe ah maman muta ba swag donc ça dit faut mon pe papa pe ata papa swag mais ayebi que papa bazalaka ozomona. Donc, et qui n'a pas bongo, mais libala est destin à force à dire. Ngala lobaka libala soke yé no bala. Libala soke yé no bala nanga. Atanja batini ngambali mo so zaki destin na mukone ina no bala. Moi c'est mon bali important car mon bali ka sexe ne sala bobota na bino atana 15 ans obota. Donc ngala libala soke yé no bala nanga. Libala est en condition ni pour mutu ninga vivre en condition passe. Moutouma côté. Moutouma côté. Donc ça dit vie ba préparer ngo, futur ba préparer ngo. Futur no pose à la bien, il faut yo moko luko préparer ngo avant pose à la bien. Ce ko préparer ngo ma bé et zapi ma bé. Talaka. Toujours oye ba collection là ta oye ba nini qui est derrière toi. Bon, ma collection là ta net notre bois a Prudence Ilunga Chako, la fille la plus stylée du monde. Avant d'aller à Londres, fille mon coursé boy, mais ce que soit Betty style boy, ou résister au copier au tinda commande au tindelo. Vous comprenez? Déjà na côté na ba page Petro, ba page de star, to visiter après ba au monde ba Kim Kardashian de ba là moi style mon au là no le quoi yete mais au koki ko imiter on peut équer bien. Mais et puis style peut singa ezala e ba bota manango en fait. Omoni, neti sœur nanga Tatiana Cruz. Elle est stylée. Elle est stylée. Elle a ta style qui toque comme un camion so bien. Donc deux fois paye moi sur la côté na page Nathalie pe Tatiana bimisi moi style mo bo bete mo lo mo boy et qui peut bien. Omoni. Donc style ya na lo ko kana linga ko visiter bato ba na mona trop baza trop stylé yango pe na copia. OK, Malika Mania nini et ça là que au garder toujours succès na yo de po banda secret Malika zakani. Secret ngezalaka na ndena otolo banengo partager na mutunyo sauté que mutunyo saleka finga na kina répondre été succès ba batela ngo kombo ba batela ngo en fait
omoni soki déjà s'imposer na place na yo wana s'imposer ka wana ezate munya so leka finga malika yo kutu boy na boyo pour que leki yango pe kitisaka mon batu ba finga bo garder silence et là que ça kena oza tom si yo calculer mutu ante me mutu mo ba leka finga et là que ça ke o resistaka donc yana batu mo ba fanda ba bulela kao donc ça dit c'est oza yango na lingaka nde na loba ko partager succès parce que yana batu bebe basa ba 10 ans na YouTube oyoka kombonete azate mais biso ba malika to ya to s'imposer pe Malika moi conseil nyoko pesa ba jeune fille nyonso ba na posa ba sa musalo me bazo banga nde batata ba fille internet ba chel ba ndumba be bimana mibala bato ba sala ba conseil nyoko pesa bango mutu na mutu ana ligne na ye ba traiter ba fille YouTube ba chel ba nani mais sonne tinga maliko landelinga botom su bato na ba traiter ba to su bazwanga te ba bima pe nanga te mutu na mutu na caché na ye soki oya na YouTube pona sa ki chel o sa ki chel soko ya pona ozwa ka mibali ozwa no pe mibali po bazana bango calculer dans tous les pays wana Hong Kong, Chine, Israël, Paris, Belgique, États-Unis ozwa bango ebele mais mbangu pema. Ok, comprenez, hein, comprenez le vraiment Toyembela Kimino China Rambo. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. La bino news vraiment babi abonné fidèle, hein, ba fan news il y a les news de Joyce, hein, le Nambé China Rambo la diablesse, hein, le lo vraiment nazakini na kati ya plateau na biso Malika mo bambote na batu balinga ka mo lilobani okoti la ba fan no nyonso balela Malika. Ouais, batu nyonso balinga Malika, moi aussi je vous aime, on est ensemble, je suis là toujours sur film na film chez ma boss Ken Piana plutôt pas les Makizembe nazala kuna et puis bo s'abonner na Congo Libre TV, wana pesa site Malika Mania non na koti ba vidéo te mais vidéo mama ni mama eza wana bo consommer yango na Congo Libre TV bo s'abonner beaucoup de belle analyse quand de bolinga Malika lubaka beaucoup tanga kuna mais jusqu'à non na tiende ba vidéo te mais batu balinga Malika Mania bo s'abonner nazana fimbu na fimbu batu tout bolinga en tout cas moi aussi je vous aime beaucoup nebi kena na ba oyanga bandeko na nga ba fanatique na nga ba sebele balinga Malika Mania nga pe na linga bino mingi ba soutien na bino ba conseil na bino na lobanga tout moment ba conseil na bino est très important na carrière nanga et puis na lobaka loko moko l'autre fois en tout cas ba maman nyonso mokili mobimba ba maman nyonso mokili mobimba en tout cas na lingi bino mingi ba soutien na bino ba maman parce que là je suis sans maman ba soutien na bino ba maman partout dans le monde ba conseil na bino ça sera mena yo kakango pour y contribuer na carrière nanga parce que bino de botikeli nanga donc voilà quoi. Téléphone, numéro de téléphone, c'est là deux numéros. Alors en fait, non, qu'on peut s'en ôter. Ceux qui montent, naza montu, ceux qui montent, nous sommes à besoin de contact nanga, à contacter yo, au PC contact nanga, au PC contact nanga, à ozwanga yi. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup Nana Tiboboa, Marlène Kassanga leader, leader ça dit babi soda ba pété. Mutakoro kitanga zati donc grâce à mon la star, recherche YouTube babi mama lopango. Merci beaucoup Nora Kalonji, Winnie Dianga na maman Sanjo la Cléo. En tout cas de coucou à toi. Ma Janine Tiama, merci pour nos conseils na yo, merci pour nos soutien na yo. Je sais que tu es aussi ma maman donc et qui est dans bien. Ma Janika Louina, merci beaucoup. Wana master maman na biso donc pour l'instant après ma tanga na zala pa na yi. Donc voilà, ma Janika Louina, merci pour notre encadrement na yo maman. Donc en tout cas famille Dianga na Mobimba, Jonathan Khalifa Dianga en tout cas de gros coucou à toi. Donc voilà quoi, merci à toi aussi. Merci na Batutu au Bolanda biso na site oyo. Vérité universelle. Voilà, na ya déjà une fois attends au junior moyo banda ko sala. Donc en tout cas, je vous aime tous, je vous aime. Bozala wana Malika Maniazali. Donc ba remarque, ba reproche nga déjà na boya ngote parce que ina lobango de yango des carrière nanga. Donc voilà. Ok, merci Malika, merci pour l'invitation à Bisso facilement, merci beaucoup. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis merci à Amen, Balobi, Chiquito, Chiki. J'ai dit merci à toi, Chiquito. J'ai dit merci à mon boss, Maître John Moté, ma maman Micheline, la reine mère, la queen mad, Anabison des Aka, maman Micheline. J'ai dit merci à toi, Gaylor, hein, mon balabalox. Et je dis merci à toi, Balobi, Tracy Chupamba de Paris. J'ai dit merci à toi, merci à mes copines, merci à toi, Rosie. Merci à Bino Nyon, Sobodingaka, les news de Joyce. Merci, hein. Bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Un grand merci, Babi, le superviseur, Nangai, Babi Papi Okoko.
Je dis merci à toi, papa. Merci une fois encore. Bébé Nanganyoso, na lingarabino mingi, nzamba pambola bino place boza. Merci pour bébé, c'est ce qu'on fait, tout ça, la bino toujours musala. Ngana bino to koute une émission sika. Ciao, bye.